Peuple congolais, Bokoto, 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 Bokoto. Peuple congolais, l'air est grave. L'air est grave, plus que grave, plus que catastrophe. L'air a sonné. Peuple congolais, Bokoto, Bokoto, Bokoto. L'air a sonné. Ngonga et coquine, dès que tu observes, non. Les Ali, vendredi. Vendredi, les 6. Peuple congolais, aux Ali, 21h30. Bino, tout, na, sengi, na, bino, na, 4 koya planète. Bokoto, na, TV. Beau s'abonner, parce que l'air est grave, peuple congolais, le peuple de Dieu. Vous allez esclaves et à motote. Bobanga motote, motafoute la bino batike bobimana poto, partout bozalite, bobimana cascade na bino, na injustice ya groupe abatu moro boe, ba mama na bangona batata na bango ba bota bango po, ba nyate la biso peuple congolais, ba moni sa biso passe, peuple congolais bokoto, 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 boe bikaka. Kulutu na biso ya Laurent Sokoko HM, le millionnaire congolais, hôtel de monnaie, yende makambo, 5 bateaux de pêche, kolo pétrole, kolo bilanga, kolo ba makambe belé a minen, ya Laurent Sokoko lobi, soki akote kabanda, akote kango tout, pour na Félix ya kende. Ezali kambali sekite bande konanga ba diaspora to banda bitumba oyo mbala liboso tomona kongolo azali moitié angolais moitié congolais andi ma sacrifier mbongo na etu ba bato ne tuete kama pona kosila na Félix Tshilolo vraiment ba diaspora nyoso bozana na France na Paris na pesi bino merci na pesi bino merci beaucoup. Bokoto, Bokoto, Bokoto TV. Bokoto TV, bo s'abonner ba millions de millions de Congolais. Po wana, l'air est grave. Ezali sou souta ya distraction te. Bo ketu wa yamba li kakana ba chaîne moko boye. Ba rotse la nga kiolini. Yango moni Bokoto ya Laura Sokoko. A décidé kalobi sale eloko no moko. Po na to soutenir peuple Congolais ba soutenir. Merci na bande koto ba s'abonner et l'angoka simple Bokoto TV bon mon akel eloko moko rouge bo pliqué wana bo s'abonner bele ba millions de congolais peuple congolais na remercier ba diaspora ya France merci o bozamino tout na Paris na France nzamba bat la bino na soutien bozamo soutenir bo ketu wa yambo elongona ba actionyo so otro sala mikolo ezali koya. Bokomona démonstration ya force bande konanga yali kama mabele ezali kama ko banga motote yali kama muta lengi sa motote congolais bozala panikete bozala panikete le congo sera sauvé le congo sera libéré soki bino tout bolongoli ko banga soki bino tout bolongoli ba émotion soki bolongoli ba rimer mabele wana ba mama na biso bazoka bazemi potoko mabe esclavete ba para na biso na ba mama ba bota ki biso poto profiter na richesse a Congo to tonga Congo mais lelo bomona groupe abato moko bo bauta na ba illitré ba e ba coopera bien na ba américain na ba belge complot ya mokili mobimba contre les peuples les plus pacifiques au monde ba profiter na biso ba kuti biso to tala to binaka ba ndombolo. Toko keno fuka melaka ba pasteur, tozo fuka melaka ba politicien, binemi ba kote la biso, yango so moni motaye nanda kono, kono kakakwe bisaye makamanda kote. Soki mopaya ye kuta la yo, luka otideye, alandi yo ponanini asa kolanda yo. Nzo kaba infitra kabiso, banda kolonizasyon bato yo batuti. Baya kwe infitre biso, bomo na place ba memi mboka na biso na bande ko na biso ba vande silence congolais zo kufa partout etali bango te
bango ka bazo pié ba or ba diamant o ba okaka na samo revo ba revaka tala ni ba memi mboka na biso bande ku nyoso bozola nanga na Belgique bana Belgique ba congolais diaspora bozana Bruxelles o bolinga ka Congo est bolingi mboka na bino bozola nanga na banda ku na quatre coins ya Bruxelles ya Belgique est ce bolinga ka Congo. Ce bolingi Congo, c'est le moment où jamais lobby les 7 na 13 heures, tous en ba réunion stratégique, to seng na moto tout aya okiti na métro Madou pemé na commune ya Saint-Joseph en face koke na kota communauté en face bokomo na rompo mokezana au Belgizana au bengi boketi wayambo na 0032 493-85-20-51 00-32-493-85-20-51 00-32-493-85-20-51 Ça numéro nangai bobe nangai boya bandeko nangai bobima boya kuto salobi renos atoza infitri yaka na okaka. Yaka po okokutana. Tubo mbakate na zole kawa na bumbi loko te bande kunangai. Na lubaka katre verite. Me, boya bande kunangai to sunula. Mboka ni batu baso bande kuya lamuka. Bande kuya lamuka. Batu basutina ki Martin Fayulu Madidi. Etake notre président. Le président Eli. Moutou mouté ma malam, un homme bon cœur, Martin Fayulu Madidi. Yonde kouya la mouka, yo Congolo so la mouki, yo Zairo la mouki, lobi boya na 13 na métro Madou, ou kiti na gare du midi, ou boza na gare du nord, ou boza na trône, porte Nami Louise, direction métro Madou na 13 nana koko maana, ba 12 heures na kozila ba pel na bino boya to solola to sala stratégique komato ko atteindre komato ko imile tilolo tilolo to ko imile yo mabe bino tu boto bosuba mbongo ba 354 ba 4 ba to ko imile bino déclaration de guerre o ya lora sokoka lobi waye ya mboku banga te soki na kotek to sengi pe muta ya na enerote. To sengi pe muta kabela biso enerote. To sengi ka bolingo boya. Etaki ba patriote. Yo mutu zota langa nandaku. Mama, tata, jen. Soki bolinga ka Congo. Ole bozo ka be emotion na kata nandaku. Se le moma bobima. Bako boma binote. Bozinga mina makila ba koko na biso. Pe makila ya fumukimbango. Pe ya Yesu Masia. Pe ya tata nzambe. Yango bande kwa Belgique, les 16, ils ont un grand sitting. Yango à partir à lobby samedi, de te retrouver ma stratégie. Les 17, grand marche. Eux, qu'on banan à 13 na porte na mer. Bisou nga to komana midi. Ba CDP, et kouzala wana ya bokot. Ils ont 9 titres. Nanje moya loura sokoko to tiena 4. Et puis, bozo yango gratuit to bimi ya lora bimi simbongo studio abimi simbongo izine plus de 2000 c'est plus de mbongo ebele mais atia lo bi bozo to mona non no changement papa ba mama ba leki mboka nini peuple boza libanda mboka bo s'intégrer mais toujours tambola kana bonyama kaka na bo bo salité peuple nini wa koki ko changer te quelle sorte ya peuple. Bako kiko zwa dese ya nation na bango omete. Bako kiko zwa dese na bango te ba mi libere, ba se repenti. Ba diaspora ya Luxembourg, Hollande, Grande-Bretagne, Norvège, Italie, Autriche, Suède, Danemark, Canada, les États-Unis, mawa mingi na ba Kongolo bazo kufa na Afrique du Sud. Peuple Kongolo, ba Kongolo bazo kufa na Afrique du Sud. Uka ba nyama, tala ni ba bomi Kongolo, mota kolobela Kongolo azate. Na yumbi mwente.
bandeko ya Félix Tshilou na bandeko na biso po ba bande bato na ete bandeko na biso ba ki refugié bomo na ndenge bazola la Libana na Angola soki balakisi bino 160 000 tina lelo bazo banda kote batumba village ya Kamuna Sap mais okomona bandeko no ka baloka bango makambe bile bazo kote la kande kuna bango il dirige rien il contrôle rien il maîtrise rien parlement ya été sénat ya été ba gouverneur ya été premier ministre ya été ba boukoumès ya été imperium ya armée ya été ti ba rouberoa ba komi sa marche na ville ça ça fait ba jui Congo Félix Okosani Liboma Chilolo Chikololo Okosani Liboma oyona mama na yo na bandeko no su okanisi ki toza bazoba soki to tokolekisa grand message na communauté internationale tokolakisa soki ba belge bazo sakana na ba congolais ba français ba américain ba anglais awa na Belgique grand message kolika on peut pas accepter tout mon criminel moko tout vota ki Martin Fayulu ok ba fabriquer na ba Rwanda au fukameli ba Rwanda pour au sala deal na ba Rwanda hein au ko ba Rwanda ba comme ba partenaire au monde que vous allez kuta famille miyibi famille ba Django ya ba Trinita ya ba Brisley famille ba Tony Montana famille ba Jean-Claude Van Damme famille ba Django ne pardonne pas boyer bo fabriquer bo komi ko sakana na peuple congolais yango peuple congolais merci seigneur Dieu tout puissant le créateur de cette terre mabila Congo za nzambe soki nzambe mutu soki chilolo na ba Rwanda soki bino mabilo nzambe sala ki pona bino to koma be esclave mais soki nzambe pensa ki quatre coins ya Congo ba région nyos ko bana na ba Congo na mboka place Papa voulous ya zwa ki molim. Soki kimbanga zalaka ka profetite. Félix régnait likola ba pilon na Congo. Soki papa kimbanga asalaka 30 ans na prison te. Félix zwa chilolo zwa Congo na na ba Rubero na ba Jeannette na ba Zoé. Bino tubuza na parlement na sénat na ba gouverneur tout ba traître ba criminel. Les vrais fils du pays, les lobos pendant de Congo, pour beaucoup manabanda, ba généraux, ba colonels, bozo mona pila boza infiltré, bozo mona ke ba Rwandais on a bazo pesé rien, mais boutique ba Rwandais ba sakana na Congo, mona tiseke daye kombeta, kou, et pas ba Rwandais. Yango tolobi, soki Patrice Emery Lumumba, akufa kite, ba katare mike mike te ba boka en acidité, Félix Irénée, mais so ki ba makila ba koko na biso, ba Lumumba, ba Lemoloto, Cardinal Malula, et Tchao, Président Kasavu, Maréchal Mobutu, kouzo ba koko na biso tout, bande ko na biso tout, ba martyr, so ki Étienne Tshisekedi azala ka complicité, etant que ministre intérieur, oyo ba te kaka plan po bakanga Lumumba o baba ba boma banani na bakimba na stade Kamanyola le koma stade Marti toko bomana toko linga esclavage te esclave ngai na kolinga ka yango te na kolinga esclave yo na yebondi me esclave mais pas moi boke tu waya pas moi Yango turbi bande kolo kumezo n'est pas Seigneur Jésus. RDC le roi du Congo. Nous sommes les chrétiens. Tu lingara nzambe, mais tu koza la boum. Yo bio lingara Yesu. O lingara nzambe, o lingara. Mose esclave. Kala ne koza esclave. Nde kona zo boma Congo. Nde kona zo lia na ba Rwanda. Nde kona te kimboka. Me boza bino. Ngomba ya Mbandaka. Na ngomba Bukavu. Ube ya Kisangani ya Katanga. Ba montagne écoutant raté mes bâtons bâton par écoutant celui qui tue par l'épée tout à périra par l'épée yamwana bande kunangai nazo bisabino ke ezali passe pe mawa liwa ya bande kunabiso Afrique du Sud Congola zo kufa lokola nyama Congola sambwe valeur esili
Congolais, l'Iwa est comme l'Europe, mais pas Congolais. Congolais, comme vous savez, là-bas, vous m'avez connu, peu bande que vous venez na Kinshasa, Masanga, félicitations à Banamboko Babima Kilelo, vraiment, vous l'embattez. Toujours continuer à mobiliser, malgré, vous en avez méga te, wifi, zate, vous en souffrez. Yamona senga ki ba diaspora ke moto nyoso azana telephone bo sala ka efora ko informer ba fami me bolingite to sotin da ba fami na biso ba mbongo me pona bo informer bo ebi verite bino ba diaspora bozana na Brazzaville na Port no bo ebiti na ne bokima bino ba diaspora bozana Angola na Luanda kuna na mboka ya loka sokoko bo yebi ba honorable camionnette mbola descendant afumukimbango yozali descendant afumukimbango honorable camionnette mbola telemisa bato kote non na France achili mboyo na Londres telemisa bato l'air est grave a sonné c'est le moment de délivrance il fait mboka ne ezala délivrer pombo ke ezala délivrer il faut tous à la nombrer pour tous à la nombrer, il faut tous se repentir. Pour tous se repentir, il faut besoin de conscience. Bon, la conscience que vous avez, Congo est à Abisso, tout le monde est en 1960, bah quoi qu'on a mis sur Koufaki, tout le monde est là, massacre, belé, bah Rwanda, bah Kente, bah Botoli, président, il dit Martin Fayulu au pouvoir, bah Botoli, Jean-Pierre Mbembe, bah Botiki, bah Botoli, bah Tshisekedi, bah Tiki, mon Tshisekedi, il m'a dit, bah Biki, maman a le bisou au pouvoir. Yango, Félix et Tilolo, au Kokuta, na mobali, mon koboy. Yalo, à ce Koko, mona, beaucoup mona démonstration à force. To sengi na baktutu bo ya bo kota peuple mokondi po mikolo eza defwate bo ya bandeko na ngai bo ya na kata peuple mokondi bo komona ba grand stratégie obinaya to kusila na nabango obato so abi bolo bakaka mingi mais Félix Ayat les 17 tokzo kundaye chilolo to kokunda yo na nkombo ata Tanzambi Toko kunda yo pomona, ozo sakana na bato na Kinshasa, pa nou, ba sakana na diaspora te, toko kunda yo na cercueil. Peuple congolais boya ebele ba milyon, ba ndeko nyoso na mona ki bizino, na France, na Suisse, na Lyon, obo yamba ki président eli, Martin Fayulu Madid, bo bima, bo lak samou, ba ndeko ya, MLC à Jean-Pierre Mbemba, Eza la Parico, Eza la Botika Kowe la ba leadership à Papa Mba, Kole Karousa ba vidéo à Lokuta, Botika Bilok, toi n'a mou momate, Olingaka Congo, Kendo libéré Congo, Awe Zali mobilisation, Yaka, toi n'a besoin de te, Boya la biso, ba effizé, Sokiana, non, toi n'a besoin ya, Yaka Kobunda, Awa, Oko se positionne pa nan, Mbokeza liberté. Yozo wele la kopositionne batubaza la simano poto sa anin. Tona bezwa unité ya ba diaspora, ya ba congolais tout, tous à l'ensemble, tous à la marche ensemble, tous à la baction ensemble. Tona bezwa ya to ole kaka, ozo le kozo sa vidéo mokobwe contre peuple mokonzi, po ose pelisa bataner, ose pelisa patron noté. Na Congo motaleki moto azate ba Rwanda ba yana 1997 jusqu'aujourd'hui bazali to mona leader moko oya bengana ba Rwanda bazate baliana ba Rwanda bango tout ba travailler na ba Rwanda mo santo azate soki tuzo vanda bo parce que bolingwa Congo soki tuza kubatira mo unité abantu mbale misato ezapo na muru wa Congo mais mo santo azate batutu wana baiba kike, nous sommes occupés, batutu baiba kike, nous batona tu ba Rwanda, mais batika ba mindele ba imposa, ba mobo sangana kaka, parce que ba yaki na Minduki. Ya loga soko ki fait toujours à Minduki. To souteni général ya Kotumba, nanko, kanamba kokende na bikite, kanamba kokende na banini. Na ba reno na binu anate,
bato baye ba okim Hitler alumbaka na France na Belgique na Pologne na biki ube alumbaki na Minduki ba Amerika ba ya ba sepo ba bozo mona ke peuple azobunda bozana ba mbongo me bozo tika ba Congolais ba kufa kakaka bozo tika kakaka ba Congolais ba kufa bozo tika mbande kuna bwana mbongo na bokena na ngo wapi mbongo tu bozwi bokena na ngo wapi ba politicien banda ko bozana ngo boba okunda bino na ngote o le bo vanda bozwa conscience bolubi to tata 3 millions na ville Kisasa to mobiliser bato na biso na bandeko na biso to silala na ba Rwanda. Vous croyez que bato ka ba Ruberwa ba Jeanette Kanambe bazo senga recensement batuti ba komi ko imposer ko lukabasa la recensement na mboko est-ce congolais ni na kedana et par Rwanda kuna et na Kigali akolo senga recensement ke nazar na Rwanda ba Rwanda ba paye bibino tala ndenge bosa ba congolais mawa. Ils ont une grande humiliation. Nous sommes humiliés à niveau moko. Même moi, à Belgique, na Angola, l'équipe sur la valeur. Pour ça, me kubuma ndeke bako kangayo. So me kubuma mbwa apoto bako kangayo. Ils ont la caniche pour bato bumba kaba mbwa apoto kaba Félix. Atiaka bango na sac à farine. Mais si vous avez un bon mambois ou bien des capotes, aucun des prisons, mais les Congolais, vous avez un bon maïs en Afrique du Sud. Les Congolais ont couffé dans Yumbi, les Congolais ont couffé dans Bakongo, les Congolais ont couffé dans Makobo, dans Tchingi Tchingi, les Congolais ont couffé dans Kisanga, dans Kabamboa, dans Bakunda, dans Kabo. Si vous avez un maluko, vous avez 428 morts, puis les Congolais ont continué à comer la massanga. C'est ma cambozo, le Kana Congo, qui est tel et bangote. Yangona bandi kunangai, l'air est grave. L'air est grave, mes frères. Ceux qui bozo zo makambo black, mais nazo bisabino, ba Rwanda ba se préparer. Tala fonction, ou kounani roube razuana. Fonction moko stratégique. Ba zo accélérer makam. Yango batini zoe ba koto ana, batini zoe akuma gouverne ba. Do baza men boko longa te. Ma belio aneza nzambi ya biso babantu. Plan boko kufa. Omona nona tuit. Ba Kongole to kangaka bino na maboko Robero. To kukanga yo na maboko. Mino ka bino na ba Vital Kamere. Ba Moïse Morgon na zo mona ba tebele. Ba Rito Malo konu ba tebele. Na parlema se bo ketcha lo bia oa zo fin. Bo zo te kakar ben teren na bino moko. Bande kuna biso atundu. Bondimo salaka na mobutu ganyaka ba million mbongi sila likola ba sebele me bovandi ona na ba makila na ba tebele na ba bemi na ba tebele bo fred ba general etumba ona benge general etula ya ba general na ba olenga na ba kalumi na ba tangofo bo preferer ba tuti ba matela biso ba tuti binam na 20e siècle ba tuti ba botoli zai mais quelle humiliation ya lora sokoko. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés. Humiliation, y'a ndengenin. Y'a mona bande konangai, tout lobby peut toujours continuer koloba. Ezali, grande humiliation. Ndengenu bokufanda, na 21e siècle, baboto libinumboka, mais bozo continue ka distraction. Bozo continue ka distraction. Pourquoi? Pourquoi? Il y a un autre lobby bande qu'on a mis sur lobby toi na réunion stratégique. Réunion stratégique boya. Tous à la masse tout là que ça communauté internationale qui tout s'est préparé aux conséquences. Boya est belé. Bobimi na pas si numéro d'angai. Boya yovana na Belgique. À mon rabbin on a pas café à matongo. Allez belé. Il coule qu'à bon mais la masse na batoa. Tala ebele bokendaka. Me makamamboka sere. Bozo kena rabe eglise. Me makamamboka sere. Etali binote. Peuple andenge nini. Quelle sorte ya peuple. O bako kiko change na mokilite. Peuple nini ba boy komi libere. Bande konanga. Na remese ba kinoa tu. O ba bimakile lo ba na iniken binotu. Bo continue presyo bo bangate. Paske. Chilolo, tikololo, le korbo ererenan. Noa tindaka ya ake notala mukira zonga kate. Ça c'est
Félix est une locoufa mabé. Dengeza okokufa ba stratégie tozo to ko atteindre yo. Ce qui to atteindre yo te to ko leki sa message po bobanga ba diaspora. Et puis ça laisse la communauté internationale. Bah oui, qu'on y a encore la mission de l'ingonate. Bonsoir, bah démo. Yamana, yalora sokoko, bitumba yango. Il fait ton même bango l'icolo. Ton même bango l'icolo. Peu beaucoup mona. Koloba koloba mingye. Na koloba gisou mingite. Tok tok nazo mobilisé binoka boya. Boya vraiment. Marche Zali autorisé. Tozui demande pas Mokonja police à vide, mais bise, bobange l'autre côté. Bobomi motute, boibi l'autre côté. Boya ebele, les 16 et les 17, on a Zali dégâts. Boya ebele, bande konangaye. Boya ebele. Bokisa papa kimbangu sonite. Bokisa bakoko na biso sonite. Barossi Moukeni Bakoufi ba Thérèse Kapangala. Tobundi bitumba wa titi. Mona tiseke chulolo. Afinga kanambe Rwande. Kamere Rwande. Rubero Rwande. Nzoka ye moko traître kolabo. Lelo bozoka bambongo awa. Bokomi kopesa bato. Balata maputa ya Denise Mwarongi. So nene o Rwande mwansi ya chulolo. Tanga zalaki enswa niyate awa. Yaba no pesa bato 350. Mbongo na bozo panza na Belgique, bo pesi batu ba 400, ba 350, ba 500, ba 200, po bozo oblige bangoka balata maputa, yande kuna bino, mbongo na ya bino. Me mbongo na batu ba kufa ni ideologia, yoro beo za populaire, puko zo korompre bande kuna yo ya village ya Kasai, na bazo ba ba Kongole mosusu. Bo pesa eta, uka seza chili, chibilibili na lumba lumba. Topé sa état, moutate ki kongo un criminel, un assassin, il contrôle rien, il dirige rien, il maîtrise rien. Topé sa état, ou quoi sa kongo zali a tata na yé na maman na yé. Donc, biso to botama na kongo to roti kabino, tito koufa, cimetière a kintou ke tonda, ya kimbalte ke tonda, ya kinkole tonda, ya kitambo et tonda, ba cimetière tonda tout. Peuple, on a profité na rien. Le lobo comme na cimetière à métropole, pour beaucoup na moto 2000, 3000, na moko salaire à moto $50. Vous jouez avec les gens, vous. Vous êtes sacré na peuple congolais. Vous les qui ont le classe gratuite, au cas ça, au foot à ba mettre. Même, aux amis, tout vide et tout. Aux amis, les beaux mains, aux amis malades, Félix et tout. Oza liboma, oza fou. Oza yi babo, na katanga kuna, kanaba teka ba mabele, yopo ye, na ba nekono ba vijichi manga, bozo piye or, bo teki nisu mabele, kongole li na keno koma na mil na chine. Do ba chinoana, ba rwande na, ba libane na, ba pakistani, bale kibiso nanini, otoko pesa bango secret ya mabele na biso na to tekeli bango secret ba se riche na mini ya katanga si 900 personnes 800 ba chinois ba prisonnier ba zo travailler na mini bozo futa ba congolais $50 ba faux salaire chinois zo mema na mabele na makamno se zoken en tout cas ndeko na ngai alora sokoko ndenge na lobino ke il faut qu'on soutenir action militaire, ya général, ya Kotumba, tout soutenir yé, po, d'ici là, bitumbe ko bunda, Congo mobimba. Bo, comment on a bino moko? Koloba, tout soloba, tout l'axe a bino ke, espoir réali. Bo, perdre espoir, te bande konangaye. Il fait espoir, eza la bande konangaye. Motomusa zoloba nangaye, yaka ki sa sa wam. Bo, bo, zo mon angote. Bozo mona ngote, pourquoi bobangi, naba Nigeria, naba Zambi, naba Mboke Bele, bato ba manifeste. Yo moni ba police, ba boakeli bato lacrymogène. Mais bino kara bato bazo manifeste, pour ba bomi bato d'Afrique du Sud, bo boakeli bato ba lacrymogène. Oh, mais obi kezo le kilangay, ata prison yango, ata bongo Félix et tu l'eau.
peuple zo défendre bato ba kufi na Afrique du Sud bo utiliser ba police na bino infiltré na ba étranger o le botika bato ba manifester ba la sa colère ya makabizo le kabubwa keli bango la lacrymogène bubwa ki ba gaz pour na nini boboy même peuple congolais défendre bato ba zo kufi te makambo ife minduki kaka soki mboke kolala elala tokotongaka kaka kanambe ruberwa bisengimana moïse mwarungabu deo mwarungizi janet kanambe zoe na complicité na ba rwando ba oba bimaka na ba 18 po ba rwande ba zalitala e koma david ba bujwa ba congolais ba tindik ba tikela bango ba victoire na 18 heures romo na tala ba rwane na boulevard na ba di pebimi ça fait ah obi ke makambo eza somo ya lora sokoko eza somo ça fait ba kongole bino ba komona ke o ba tuchi na parlement na bango ba bimina oyo bato eza batamakila bato ba botoli biso mboka na nko c'est tout tikla bango ba saka ba fanti po ba tsirele makambo mais Dieu merci ba mai mai ba ali ba ndeka Goma Bukavu bazali Uvira Butembo Beni Bunya Isiro boko sisa pe bango te boko sisa bango te mboka na biso ko kabwana te bo sali efora ko tia 26 province bo koti si ba tribalisme bo bite tikato zo bande ko ya Kasai po to mona ba bango ba lolendo ba koya ba ko tia ba ko te bana ba Kongo bondi mabiloko na te Kongo kende te bande ka bandu ndu bondi mayango te bande kwa Sud Kivu Nord Kivu bondi mayango te bana Kisangani, Kindu Manyema, Equateur Mambenga Pilipili Bende, bande kwa Kinshasa, bondi makongo ekendete. Bondi makongo ekendete, bande kwa mususu oya Kasai, oba ligi changima, bo rezondre biso po, ekozala ka, ya loti na baka, ya Moïse ka, ya Kimbangu na ka, ya Tenebe. Il fait tout sous qui ça, entourage, nyonso, bah, criminels, les assassins, bandoki, peuple congolais, bo s'abonner, na TV, na biso, bokoto, TV, bo s'abonner, bo monaka, et l'autre, moko, rouge, j'en ai, bo s'abonner, na tala boni, mon ami, le tapon, na zo, sa nandako, na sala, manama, nandako, bokoto, kanandako. Mais je suis un peu moins espace pour que je ne sois pas un peu plus de temps. Je suis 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 un peu plus de temps. Même maman, papa, même cousin, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Wayambo ife to batela e molobeli. Ndeko na nga lobi wayambo. Ndenge zana bimisa no basede. Bongo bato bakomona. Bokomona bino moko bitum. Boya bino tu na sima peuple mokonyo. To sengi bino en erote. Eloke bongo bino. Tia contribution a 20. Te. O bako ide biso ba ide biso. To robo ya te men. Ya lora soko kalobi akotia. Boye boye, oka lobi to kende, bole mo eloko, moto tuto panzani. Po eza bitumba. Eza bitumbo tozo bunda, batu barosa ba 300 kilometre, ba 400, ba 500, ba 150 kilometre, ba sa, ba ye to sali renyo, to memani na malembe, to lekisi message, ya strategie na biso, to sali mobilisation, stratégie to bombi, to lobi ke direction na biso eza boye. Bande kwa Afrique du Sud, waya mbaza na bino, na linga ka bino mingi, na ebi ki boza na pasi. Bomoni Bishop Élisée, merci. Bande ko tu ba mama, ba yaya, bande ko, obo benga inga na Afrique du Sud, na kouraje bino, boza la prida, po mboka wana,
Mobuta Bunda pour Mandela bima prison. Mobuta Senga indépendance à Zimbabwe. Mugabe yo akufiti. Lobe Mugabe akufi, hein. Motaz internet, te. Tu sais que dans ma avion, maman Marthe dans Félix Babomae. Pour mon anako mana pouvoir. Pour ma mona qui était que tu sais que dans Zana, Félix a reçu un pouvoir, parce que, dans ma stratégie, il y a qui, maman Marthe, na Félix, Batindika, Sami, Badi, Bangayon, soit. Après, Batindiki, Bruno, Tibala. Après, Babi, Félix a reçu après. Ma camonion, soit ma planifia, car on va de Konangai. Complot, ils a complot, mon homme, n'a pas de quoi, mais ça va de quoi, la mouka, ba Martin, Fayoulou, ils a la bakatou, ba Jean Pemena, aux yeux, ils bon faire attention, Félix, à Zana, binote. Mais ben, ni marangate, n'a soukande, ben, qu'on voit, un boy qui n'a raison. N'a zala qui est informé, n'a zé informé, n'a kingakat, kanambe, au monio, arido, arido, polit, kanambe, arido, au moni kingakat, yona. Je me remets et comme à part que ce coco. Pour humiliation, y a un n'engueu, n'a mon ananoté. Bah, Congolais, Brazzaville, bah, c'est cabisou. Y'a, bah, n'est-ce qu'on a besoin, on l'a pas tout, mais bisou, t'as collé à quoi? Qu'est-ce que se passe? Hein? Qu'est-ce que se passe dans Bazaïroa? Qu'est-ce que se passe? Hein? Tous au bout de la moque, bah, t'as besoin, bah, t'as besoin, bah, quitter. Au besoin de sa musique, bah, ma belle, ça l'a beaucoup battu, mais bah, je l'ai là, qu'à plaisir. Peuple, jusqu'à quand? Wapi Pepe Kale, wapi Luam, wapi Ndombo Petun, wapi Dido Yung, wapi Espera, hein? Wapi Bipoli, wapi Papa Wemale Kuruyak, wapi Emenea, hein? Wapi Bazare Bamise Bakoufa Ebele. Wapi madilu system. Yeah? Yoko Fira, Werera, Jibira, Farira, Redira, binutu ba waze klor na ba charamana. Do, baliwa ya ba imenea. Ya ba papa lo, do, na ya ba papa tabule rochero. Ba kufro ka je. Yeah? Bino ka bozo respire, do bozo mona ba tuba nyama. Po obeli na note ba opere ote ozuno problème te ba viola mo sinote do bozo continuer ko bundisa bitumbo pe were ra jibira lelo jibira a sacrifier bana na biso daida na suraya di kola mbongo lo kola mida akeno lukele mbongo kune pa bokula kala biso a braza alukele mbongo pa didi kinwani alukele ba mbongo ozu pe bana kotsi bango na mafia. Do olo bate la tabana na baza ba ma ozo tabango vale se bango na poto batanga class bako ma université yo jabeder kotisi bana na business ba memela ko ba 1 million de dollars. Vous croyez que ba kongole bazo mona te jibira, hein? Tango na okaki ke ami dazu mona na esoraya abali si e pa apese pa mona vitale kama na zo bisabino entourage a jibe na zo bisabino ba histoire vraie pe boyemi me luka apese abino ba miet luka zo bubanga ke atanda ba jip bozo banga e me a sacrifier ba so ki mboke pete lobi o rota ba no po bana na babana na ngai so ki na zo lo babo na zo mona suraya ba daida ba zo ka ba chasse la vina ba dai ba ba davina. Uyo mwana mwuninga na uwerera azwa bana na e, ba exose na ma, acha bango na politiki magre ye mwaka bomisa ba sheke bako, ba tebele. Matiki bana nene etazi nikuna, batanga kana mbongo wa Kongo. Ole yo jibe, ozwa conscience, o suteni raisi nao, o embele a komisyon na mbongo, o sombi bandako. Me, ozwi bana na yo, okotisi bango na kabine ya, ya Kamero aza malade ya mabe 4 lettres, eh? Kamero monoke tengami azdo Kamera yuta Burundi aya somba 26 villa ateka le même Kamere abani ko soma ndako, eh? So dire pa Isaac Kamero wana mwana ngope ya yete amida abambela ekazemi, eh? Amida za serpent sendo kijibe, eh?
comment okoki koti kabana no mibale ba mama na biso Daïda na Suraya okoti bango na quatre occupation place ya bato makila mon frère bimisa bana na yo contrôler vanisa bango okokene na mbongo wana wapi na tangiro wapi papa wemba jibe wapi emenea wapi ndombo petu wapi tabule wapi wendo koloson wapi bokelo isengi wapi madilu grand chanteur wapi pepe kale wapi mwanza premier wapi espera eh wapi na nive na biso oya emba tesa daniel oemba muzi ye na pali nga yote mama muzi eh wapi ba job poster eh bato ba kufa ba musicien ba kufa ba di de yongo ba tebele mais vous croyez que bino bosinya alias nzambe bosomba liwa merci na bino modèle bonyo koli peuple bosonyo kola peuple bo yebi vérité pe bokanisa ki ke bokoya do plan na bino bon lokola tu lolo ba fabriquer a komi ona bokoya boko sakana na diaspora beaucoup de diaspora, beaucoup de na naza vu. Montako bomanga azate, naza na tata nzambe Dieu tout puissant. Naza ekela mou ya nzambe, pe mo ezali ya nzambe. Na yebi ke boza ko evoke na ba maikali na binokuna na ba formation na binokuna boko evoke nga na quatre ko ya planète, boko zwanga te. Boko ya nzela otu a côté pa ba magicien. Azo évoqué comme aboké tuwa boko kutana na makila ya papa Kimbam sokinga na défendre ka Congo na ya solo sokina zali juste nzaba zo mona po moto akukala mukila zate to eloko toluka ka amour ya mabele eh bolingo ya mboka yo moko kulinga komilei zate me luka na yaki pona se servite na yaki pona servi. Ya mwana peuple congolais, bokoto, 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 l'air est grave, l'air a sonné, c'est le temps de la délivrance, c'est le temps, il y a peuple congolais, diaspora, bazo ngana mboka na bango, motako kanga bango tete okiti sa douane, et ya lora sokoka okiti sa babato de pêche na katia, mboka wana, tout ça la babilanga, ya somo bomona nanote. Mboka mumba bataba millionnaire aza batabilangati. Batraté ba na Belgique, ba Flama, na ba France, na ba Londres, batuba mboka liaka a critiquer feza la bien, bilanga, na pêche, na éducation, na santé, on a des bases à mboka. Mais mboko bozomona a critiquer za bilangate, pêche ezate, éducation ezate, santé ezate. Violence na violence, violence na violence. Hein? Na miso abetidia ya inikin, grande université ya Afrique centrale. Betidia etangisa, université etangisa batebele, pe betidia inikin, bazo mona pilake, mboka tozali na occupation rwandaise. Ba rwande ba s'imposa na Congo par la force. Hein? Donc, bolinga kike, biso tutoya, tokwe la bino a genou. Non, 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 non. Pas moi, Kanambe. Eh? Ari du politique Kanambe, moi na Christophe Kanambe. Maman non komne Marceline. Eh? Ari do Hippolyte Kanambe. Moi na ya Christophe Kanambe, Rwandais touti. Eh? Jeannette touti. Eh? Oto moni sou, moi na ya, Ndikona biso kanda bongo non vena nga kanga bongo o kanamba bomaye soy papi bongo soy nani auto bala monswa o rwandais tuti wana o zo akoba ya bandikona biso akasai marraine nae Jeannette Kanambe ba mole munene ilunguka mukombo sa park Virunga mwasi mabe ilungi panjana okwa nguba zobota na zelo ya maindombe. Babuma tata na yo, melelo kokota babali so batuti, a cause d'argent. Eh? Tout est vanité de vanité, petit frère. Oko kima na mwasi nona batuti, bo kima nzelani.
Bokoki manzelanini. Ndenge bozana, bokoki manzelanini. Vous croyez que biso tozala ba esclave na biso. Eh? Tozala ba esclave na bino. Babumi tata na yo, ondimi, okono bala tuti. Eh? Nani José Makila, yona bala tuti, anya ta plante. Hmm? Avali le ka kamere. Dans l'état, kamere yemo ka bimana le kinaye. Ale la kamere. Malade nasipe, amida na pasa a kopola. Est-ce que y a kamere na amida, est-ce que kuna ya kapotu beka mekindi na mekindi. Mekindi na mekindi, voilà les conséquences. Pour au moins na Congolais le lo, azo kote la Félix. Bo ketu yo, toko beta yo. Ozo finga, mais boya na okobeta, yo brende ouvana gana Belgique ao. Eh? Ozo tanga nombre abétoile. Fibo tanga, yo zo zo akongo na sentiment. Po nde kono okoli a moa mieti 300, obeta ki lobi ba cheki ba ikufa, oteka ki bangi ikufa, ovandi wanaka na mafia. Men nde kona bino, obo zo linga roi, guru, eh? A commission mokondi ba fabriquer na baronne bozo sa na potonine bokuru sa na miba mibe sala na bujimai ape sabino misala alongo na bato bazana limité belé bazana limité chemise moko so moni mipani na bango ba komo la bela ba ngoka ba fufu na ba bambwa tu ya kisa Cécile eh ba komo la bakali yo nde ko na bino bozu pouvoir ndeli bato na bino ba vana kana misale zate Félix Tchilo, personne n'a bande kuno, batoye de pesi tout misala, tchabangona onatra, tchabangona naba SNL, SNL boteka. SNL komi privé, société à l'état, bateke komi privé. Inga, omobuta tonga ki a sacrifié ki ke, lobi ata akufi a kozala kate, di, boko se compare na maréchal Mobutu te, Mobutu apese biso kimia na mboka wana, ata zala ki mabene na souk, a cause de ba mokolo, apombo ba mabi mbulumba, boza wane bele, bo mona ki ke kulutu la mina komi fatigue, olo bozo ata a pouvoir, bino tuna ba general Mael, bo teki Mobutu, bo poanade, ba kosi bino na mindele, makambo ba, o ba mindele ba kosa kabino, ba komi mekango na ba mboko ka ba, Thaïlande, te bamboko kaba, ba irate. Tala ba Amerike, ba Français, ba Mekolo mola bachara Syrie, ba koki, po ba kouti soudé. Ba Congolais bofan yon bomona kapita ke Mobutu aza malade. O le bo ba ke kulutu yovana na otikala na na poto. Biso, to sa la kou de te, to maîtrise mboka. Ba maîtrise mboka, bo fungo la porte, yango ba général Maele ba koufa. Mobutu sali barrage à Inga. En Afrique d'ici des Zoga, 40% à courant. Tu peux faire Angola, Brazzaville, Zambie, Afrique d'ici, Tinaba Japon, combien de devises? Mabia Mobutu est à la Kenin. Pour construire Miba, à construire Jekamine, à sacrifier. Unité, ou évite au Moluba, au Mokong, mais ba premier ministre, ba Mabi Mulumba, ba Mulumba Lukonj, et belé, Mobutu Travana Bangwan, ba Kiti Mabiri Ramazan, ba Boboli Kolokonga, ba Singa Uju. Talane Mobutu Azalaki, ozo monaki, azo René Congo, bino boyeko divisé, yo Félix ba fabrikio, Nabiro no 645 conseillers, nona nefukaka, balouba, bandekwa village na. Tout solo ba vérité, to kachete, mon abino na IDPS, okabo kanaka, peuple congolais sa abino ni. Boko mona kaka balouba, na balouba, ba, boche ba mona sima. Pouvoir nini. Olobe okomi mokonzi amboka, sentir nonyo sokaka, Chintu na chintu. Non, ce n'est pas ça. Et que les cathés, tu l'as na déclaré au coucou faliwa ma bé. Au coucou faliwa ya ma bé, Félix, tu l'as lu. Au coucou fa ma bé. Au coucou fa ma bé, conscience na yo, et ça tranquille que au gagna l'élection, te Martin Fayoulou a gagné. Toko mona les 17. Nana besoin les 17 dans mon apprenda 50 000 Congolais, 100 000 Congolais dans la Belgique.
Maman na démonstration et à force. Hein? Bande konangai. Ata toi bazoba. Ata toi zabitoula. Peuple andenge ni Seigneur Jésus. Quelle sorte ya peuple ya lora sokoko. Na lobana monoko nini. Peuple congolais va comprendre. Peuple. Bande konangai mes frères. Est-ce que vous comprenez le danger en boka? Hein? Danger. Bino romona. Bitoume boumbe bande koba katara bango mitou na beni. Na boutembo. Na babounia. Yo somona, bazoba minduki, bakono armé, bandeko beni po ba se défendre. Ndegini baki kope saka ba, ba Rwando ba vanda kana minemu. Omoni clair sur l'occupation. Eh? Makambo kana ba bandeko kubanga, Félix ya epi na kula kisake, loko azambinga uka Goliath, okokutala na David yo, okokutala na Kimbamu. Félix okokutilolo, okokutana na tata Nzambe. Tata Nzambe, jusqu'à quand? Comment na eux qu'on allait humilier? Et pas ya ba pasteur, ta ba Wallace, pasteur moko mouluba zoluba, yo pasteur, ya mouluba, ndekuno, azolia na ba pharao. Na mona na ote, même Moïse aliakana, azalaki général, ba lokotaka na mai. Moïse akenati ba guerre Éthiopie, azonga. Babenge grand prince, mokola découvra maman nae. Atika kanda karoa, atika katu, aboma égyptien, pona bona mabana Israël. Yo Félix ondino saladin, na barwande tatanzabe, Félix y fa koufa pike krize likola avion. Félix y tulo, li fa pike krize na selon am lokuta na maréchal mobutubu. Omon nengo ke na ka toilette yuana. Oko sumba mitchopo eko bimayo na komo na Yesu. Papa Kimbamu, ba koko na ngai, ba makila tu. Uwe zana ba fos komini. Bo bima na tumbo, bo kangae na kingo nyama wana. Fiba kangae na kingo na, kingo na eko moka njoko, eko moka bifre. Yeah? Mutuane vimbi yo tala mutu nenge komi. Hmm? Tala nengo komi. Yeah? Oko moka muta kufaki na mai atondwi. Si ma mikolo misato, peuple, le peuple de Dieu, komato koki kote ka mboka na biso, grand Zaïre, Zaïre, ya Mohamed Ali na Foreman, Zaïre, ya Kazadi, ya Mwepu, ya Mukombo, Bwanga, Mana, Lobilo, Mayanga, Kibongi, Kidumu, Ndai Mutumbula, et tepe kakoko. Ajoro ba sepeli sabiso. Zaïre ya Santos Mutubila. Ya Jeanne Kabongo. Ya ba Kiika. Ya ba Dejano Makukula. Mbuka ba Jouere Beba. Ya Medo Kongolo. Ya ba Tubilando. Mbuka na biso mes frères. Bozwa conscience bande konangai. Bozwa conscience mes frères. Les pays, l'air est grave, plus que grave. L'air a sonné, mon frère. Nous avons utilisé, na fungo la bino, de konangai. Ma kambo ngana, sali soko zana nzambe, toko salangote. Soko zana nzambe, te na ora nzambe, te. Oye, boya plaisir, boya tout. On dit nous, ako fungo la bato vérité, en boka. Ba okena nga nil par. Mouta kubo manga zate. Pongana zana nzambe. Dieu avec moi, moi avec Dieu. Si Dieu pour moi, qui sera contre, mon frère? Cause n'angéza juste devant tata Nzambe. Nzambe tenga parole na malo, na monoko na lole mounangai. Na ebisabino vérité. Na Congo ro azate. Moutaliki bino tout azate. Bateka safute, bateka losote, bateka mbisite. Poba ko donu anamokana. Tomona ka ba lusakivana. Tomona ka ba kisombe. Tomona ka ba papa janombe mba. Ba sala ki ba sibeza iba ki na bilanga kafe. Mungolo na kula kisabino ki e sokoko. Loga sokoko bo zongo. Bo kolela bobi sa se enom. Enom y kouraje. Bientôt bo zila kaka. Album ebima. Na zelo konanga na na kula kisabino siko. Verite a sokoko na kula kisabino ye. Na Bokoto TV. Na kula kisabino mosala ya sokoko. Bokole la bobine, non, papa Boketsu, aux étoiles, ça c'est un homme. Ton a besoin de guérir, ton a besoin de travailler,
ton a besoin ya ba ko sala ka commerce na politique té ton a besoin ba un homme fort, ton a besoin ba institution forte, ton a besoin ba to ba zo créer ba emploi, ba to ba sacrifier vie na bango bokomona ba bateau de pêche ya sokoko, bokomona bilanga ya sokoko, bokomona ba grand hôtel ya sokoko na kolakisa bino tout awa awa bientôt bokomona ki ya sokoko mona mboka wana a travaillé na Brazzaville, a travaillé na Angola, a travaillé na Centrafrique azo bimisa soki 450 tonnes ya mbisi. Bongo eloko nini zangi sokoka somba masina mobimba acha ba chambre fraude industrielle bokomona sokoka zana ba puya ya ba petrole bongo sokoko mbongo na ye aboka ngo pa ba wera ba jibe mbongo na kuboka ngo na bitumba sokoka kuboka mbongo na bitumba soka koteka ba masuwa bilo ife gere bunda bokomona ba grand bitumba kanambi ruberwa kongwane za binote batuti kongwane za binote ba rwande ba kubi ko sa marche na bouva ba kongole pe ba vandi ozu pantalon tiango na motolu na cravate bokata sonite ba kongole peuple a buzoba ba futi sa rabino $50 aéroport $55 tina le lobo futaka botuna ka te pora ni bo futaka billet cher ya Congo, visa cher ya Congo, passeport le plus cher ya Congo, bo profiter na douanité peuple ndenge ni Zambie na ngai peuple ndenge nini quelle sorte ya peuple quel peuple maudit o bo fungwa ma ko bo fungwa ma bo sandenge nini bande ko na ngai Bosa ndenge nini na luki na iba ndenge ba kongole bosa na ebite ese bolia ka poto poto na nye bolia ka kasa matiti bo ba ntaba ube ba muto bo fungwa mako ba rwande ba zimboka bo fungwa ma mes frères bo fungwa ma ba kongole bo fungwa ma réveillez-vous mes frères. Réveillez-vous, ma Congolais. Réveillez-vous. Batonine, ma Kouriko Fungwa Mate. Batonine, ma Zotambola na Bonia, ma Namoutou. Boussalaka, obotama na Kongo, kwa Doraka Kabaninga. Idolâtre. Ba idolâtre. Ba idolâtre. Esclave. Comment on y yo? Naye, esclave. Oko kene non fer zamba ko tuna bino compte be esclave abakuta bokato zofi na kufinga bande kuna bino bazo tangisa Jésus e moka zalaka gere bonbo balo la bible bola tsanga place Jésus abuka ke église ko abuka ka jibila bande ka bimisa buk me balaksa bizo film selon mindele ese tokosi me bokomi sinda kwa tatana ngana Congo salité. Il n'y a pas église exacte, ba passer exacte, ba sala ka bilanga te, Jacob ba sala ki bilanga. Sokoko kuta na bilanga minene na Angola. Yo passer wale sa bilanga, noka prophétie, ba passer a prophétie. Bobo ya vérité, mutombo kuna ko bimisa ka ba sa ba to ma borodo. Boko bi ko tia ti ba konti, boju ba ba ba, ba benga honi ba machine a banque, na b'église, bote, boche ba ta makasi ba ki gagne. Yo passé au Tchakatika na pas yo mutu na Jésus na kwa oma. Bokuma na ba garde corps pasteur. Ba mensonge, ba talokuta, ba formation, ba escro. Botongi ba parte ma ba hôtel. Botongi ba parte ma. Place Yekobo. Pasteur, ndako yozana ngona ba piscine na ba villa, ozimbongo wapi? Abraham amino koma kina kosabilanga. Atikeli Isaac atikeli Jacob ne Esau. Jacob ayo kosala 12 tribus ya Israël. Jacob avambala Rachel na Léa. A travaillé ki bilanga.
yo passé mumbo ulingo boko la société bota maki maki no ka peuple congolais na ba mama pe esprit faible toya faible bazo ko sabino Jésus akuna te Jésus lobaki ba koya na kombo na nga na tindi bango boye bozo mona plaque nzamba tinda bango te nzamba tinda ki bakimba bomona ki suka kimba nzamba tinda ki bachebea nzamba tinda ki ba rosimu kende nzamba tinda ki ba lemoloto nzamba tinda ki ba mbuza mabe nzamba tinda ki forbe tebe na ba bazana ndeki bozo mona ba nzamba tinda boku ngana kokufa te muta ko bomanga na moni ete obota mite poza te na febrile bino tu na febrile ba touch na febrile ba kongolo tu bazana parlement na ba sena na ba na febrile bino na komba Dieu tout puissant na déclaré au nom de Dieu Jésus-Christ RDC le roi au nom de Dieu na komba ba koko na biso ba bundela ki makila na déclaré makilona na beti ya mon acteur na Félix Tshisekedi a repiqué crise Félix okokufa okoma décembre te Félix n'a déclaré yo na komo nzambe okoko ma décembre te et bembene kulala na kisasa na kanambe bi bembe na bino peuple a kubamba ngo mabanga ba kutumba bino na bapine peuple a kutumba bino na bapine hein boko sakana na bato te bon bo sakana na bato hein boko bangisa peuple congolais bo s'abonner na bokoto TV Bokoto TV bo s'abonner soki bolinga ka wayam soki bolinga ka Congo na zui place à télévision bo banomona ba publicité tout wana hein na kotia même album tout na ba internet bo kolanda peuple congolais bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner mombu na bino wayambo na timbeli mokili na service et ce qu'il fait na mi batela Congolais zoluka kambonga soma mituka. Congolais zoluka kawayambo na makabu bino moko bomoni boza témoin na quatre pays d'Europe. Même na kisa combien de fois babundisi wayambo te. Ba propre Congolais ba uluka liwana nga ba zipanga ba kotsanga na mabele. Nga na yaki mobimba na bima na aéroport Antilles. Côté na kozonga etake libérateur. Voilà na ebisi bino na kombata Tanzambe. Ba koko na nga ba benga ke nzapa. Ba benga ke mungu baba, ba benga ke papa nzakumba, ba benga ke akongo, ba koko nanga ba kumi saka nzambe. Eh? Beglise de referi nzalakate, kurutuaji na royaume Congo, este ya Congo, sud ya Congo, nord ya Congo, me ba bate la kamabele, ere se tango ba koko na biso, ba tuchi, ba yaka koboto na biso mabele, me regarde les gens d'aujourd'hui. Eh? Tarabino nenge bufandi boteki bo pwana de nzambe. Nzambe basanganaka na ete. Bozila boko kufa. Toko sale la bino bina simitiera ba traite. Nenge bote bande kuna biso na ba fosi komi. Na ba andre kimbot. Na ba mokola pom. Bino tu. Toko tia bino na libulu moko kaba sardine. Pe tu kule bino beto. Tu lekisi ba chene. Chake kongole. Akoya na kle. Ayeko kanga bino onfer. Toko zwa mikuwa ya bandeko na biso tu ekundami libanda. Toko tia on face a palais di peuple mise ya munene. Toko lakisa ba américain, toko lakisa ba belge, toko lakisa ba français, ba canadien, ba suédois, ba autrichien, ba allemand. Bota la mosalo bosali na Congo. Est-ce que peuple congolais mérita ki yango? Tulingi lobi tuza na ba parto boy ba Amerike boy na Congo te to boy ba Chino boy na Congo te est-ce que tango ba Chino ba tonga ka palais du peuple na stade de Kamanyol est-ce que bomona ka ba Chino na moi ba batami mubuta zozo bango ba tswa ba pikime ba bokubi makaka na butu po bo ko sa musala mes frères Mobutu tama Mobutu. Bomona ki ba Chino ba kene na mina Congo. Eh? Maréchal azala ki fier. Orgueta ki Zairo. Dignité. Eh? Un grand homme personnalité. Eh? Ba Chino yoro mona ba Chino. Chino a yele lo akumona mama tembele. Chino akumosa prison.
ko beta congolais ba chinois pinda na kata ki sa ba beta ba congolais ba libanais ba uta Beyrouth ba zo beta ba congolais ba rwandais ba zo beta ba congolais do partout congolais comme zo ba congolais sambwe y aucun valeur y aucun dignité sou club na congolais na habité ndeko nanga honorable camionnette mbola de Sandafu Mukimbango à Chili Mboyo na Londres. On comprend. Do papa loso aux États-Unis, papa loso na pesa mbote. Do tukoki kolinga esclave te c'est fini. C'est fini. Ta oyo tondi ma esclave te ya lora sokoko tokondi ma te. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Bagnate la ba mona la peuple ndengi wana te. Ba to bazo nyokola bino boso mona boli la kaka. Bémotion, ba émotion, so ki moto moko ayé lobi avandi abwa ki viri sa boke. Bo bo sa ni bola mona so wa ya balobaki. Peuple mon baba ke da ah lo ka mon peuple. O ka sa tsunami. Bo bo sa na ka bola motu. Bobosa na kabitu mba bato nzamba atini ba ya konservi mbo kawana okumona bozo tele melangai. Ba kongole bo nga ki bo livre ngai. Bozo prefere nga na kufa Janet Kanamba atika. Yalora sokoko merci. Nzamba abatelo yalora sokoko. Do. Bo limbisa nga bande konangai. Yalora sokoko. Do nzamba abatela yo HM. Do. Nous allons déterminer lobby samedi à 13h, tous en réunion, na liboulou, ya madou, métro, madou. Bokobi maliboulou, ala bobenga, na kosoabino, boyato sur la stratégique. Et puis, les 16 étaient à ba sitting, à partir à le lobby samedi, tokoye ba stratégie lini, au tokobi misayango. Et puis, les 17, on est allé démonstration ya force, pour na ba patriote nyonso tous les diasporos bozana poto boya na makamba n te bolongola n ngaza munguna na minute na zo kabino kak to na zo lubaka vérité na za et puis les 17 on a tous au pensa bino ba cede ya révolution ya banjemba kitoko ma bino tu ba problème bozana mona mitema na tia mona neuf chanson bokoyo kapé boleli bokolela bobi non. En tout cas, depuis l'histoire, il y a comme 1960, moi, dans mon balle à Ottawa, il y a un moment qui, na, commune qui s'appelle Bano Benganga, fils d'été, Mano Mané, maman Nambanaka, na Batabo Benganga, Ikenda Kuna, c'est vrai, Moto Abano Tambola, Kana Bakula, Koka, Bayalo, Raso, Koko, Bakundulu, Bafitantaka, Yangwana, na remercie Bino tout, Nzambe, Alamusabino, Nzambalo, Molabino, Kubanga, soko moni mboka na biso ekeli kola kobanga père tolongola père lobby bokosa en direct na moi après réunion et puis na pokwa na kozonga pona pesa bino compte rendu je crois à partir à kuna lobby to salem sur 18h tona de direct à partir à salle na place bande kuna biso bakenolia. Donc, yalora sokoko, merci beaucoup. Nzambe abatela yo HM, kolembate, telemanengo telemi, motako bangi soya sate, nebi ke, président Lorenzo de Fouate, na pesimbote, na président Lorenzo Yangola, na pesimbote, na ba ignosu balinga boketu wa yambo, bo kotine kotianga na ba prière, yalora sokoko kolemba nde konote po na lukaka nde moto aboye do molimo ngano nde betami papa siko ba mona siko bitumba yalora sokoko HM yalora sokoko ne makambo ya mabete soko boye lora sokoko kena na Syrie na Libye na Yemen na Irak ube na Corée du Nord et pa olinga koyo obige suki olenga nkoye ka president Corée du Nord. Donc merci mingi na lekaki pona fungola bino bande kutubola ninga na Facebook bo partager yango
message koma na mboka na 4 ko ya mboka bana kisasa na pesi minombote bande konanga bandundu bakasa e obaza po na mabele nzamba batela bino po bino tupe buza mabete bande konanga bandundu ya site Kivu Nord Kivu Kisangani Kindu Bakongo bandundu Katanga Equateur Kinshasa, réveillez-vous, l'air est grave, l'air a sonné. Merci Naba, de connaître ma s'abonner. Moi je crois que Bokoto TV, Bokomona Rouge, Pointe Rouge, au Pointe Kaka, vous s'abonner. Merci beaucoup, Ingeta, Ingeta, Lobina 13h, na Métro Madou, Métro Madou. Obimina Metro Madou, Obingana numéro na Tchakiwana, na Enazuyo, Okena Sal. Merci, Ingeta. Yalora, Sokokonde Makambo.